Dios montoñoso ya de coluca como la yo bandarelo zambacatia macolona como la yesu oñoso ya cortaron la miso la me porta tobo la yo zambatobo ni miso la como la yesu bandarelo ndo que afina yo ñoso zambaretranse la como la yesu mambulu ñoso ya timo la maki poete yo cota avant de sambre au moins en 2023 mambulu wana bango moko nabana na bango bakoti na kombo na yesu oyo nyonso ya mabe babongisaki mpo na yo tika ete nzambe azongisela bango na kombo na yesu totumolaka moto te bavainqueur me tozala na nzambe ya solo tosalelaka nzambe na ndenge ya solo tobangaka nzambe tolingaka nzambe koleka makambo nyonso ya mokili yango tosalelaka nzambe na mitema na biso oyo nyonso azali na likambo contre yo mpe yo yao okomi yango na rekete na yo na lobi na sakoli likolo na yo moto nyonso oyo otangi na rekete na yo soki atiki yo te na 7 jours ezoya nzambe na ngai azosifle ye 7 fois na kombo na yesu.